naye kolobela mingi ezali bandeko na ngai basoda oyo ya FARDC boyebi yango bien tango moto akota armée alobi akowa pona ekolo. Est-ce que boza ko comprendre te lelo na mitu na bino o na bongo na bino boza ko comprendre ngo te président o aza ko diriger Congo lelo Hippolyte Kanambe na vote ba jeune azali rwandais. Est-ce que so bino oza ko bunda ba rwandais? Est-ce que bolonga bango parce que o aza na motu ya pays na biso azali rwandais touti. Hippolyte Kanambe wa na vote ba jardinier oyo Kabila père zoba ya papa boko Kabila père oya mema mwana wana abana ko bimana na mama abana ko bimana mama ya Hippolyte Kanambe aya apesa biso te soka za Rwanda soka za nani ya bibisa ka mwana na ye ese boyebi yango te bino bokansili bozali wana bino basoda ya FARDC na ba général bobuna ba Rwanda wana même 100 ans bokotika kolonga yango te parce que mutoyo azala muto a pays ezali Hippolyte Kanambe wa ba bota ba jardinier bino officier supérieur ba généraux ba colonel lieutenant colonel ba adjudant ba lieutenant ba capitaine tout na ye pona bisabino ndenge elongo bani bokota ki armée bobaki bowa pona ekolo bokota ki armée po bo soutenir Hippolyte Kanambe azali ba rwandais te naza ko seka bino mingi basoda ya FARDC boko kufa lokola bon taba parce que bozo ko bunda mabele ya Congo te. Parce que o azala mutu ya pays azali rwandais touti. Tant bino le menacer ba rwandais wana bo mabango ye akoko ningate bo mabande ko le ba rwandais. Et sengli bino ba soda ya FARDC ba vrai congolais de mère et de père 100%. Et sengli bo sala musala nenge elongo bani. Nengi ya kobenga na Hippolyte Kanambe. Mais bino so bo buncha ba rwandais. Mais armée na bino ya FARDC. Mena oseka bino bata FARDC. Armée na bino ya FARDC. Bozala ba rwandais. Bozala ba général ba rwandais. Bozala ba colonel ba rwandais. Bozala major ba rwandais. Bozala ba capitaine ba rwandais. Bozala ba adjudant. Bozala ba caporal. Bozala ba deuxième classe. Ba sergent major. Tout wana bazana armée na bino ozali ba rwandais oyo ba vandi na mutu ya pays. Est-ce que bozo comprendre ngote oyo ba côté le bandundu na bangombe to montrer bino déjà bazali ba soda ba koti bazali éclaireur nasi bozo ko lananga mo éclaireur éclaireur ezali mutoyo aya kotala nzela soki banguna bazali o banguna bazali te boyebi yango ba rwanda bakoteli bangombe wana bo moto montre bino bazali ba soda baye ko kota bandundu baye ko infiltrer na kata bandundu etake ba commerçant ya ngombe mais bazali ba civilité bazali ba soda. Est-ce que bino ba soda FARDC boko kufa lokola makaku ne ba beta bango masasi dikola nzete bino ba soda FARDC na bino ba soda bozala ba gradité o bozali ba deuxième classe caporal sergent major tiko kende boko kufa lokola bantaba botala mamanu ndala oyo baboma eza ba rwandais botala général na biso mbuza mabe oyo baboma eza ba rwandais soki bino bozali ko comprendre ba soda boko kufa koleka ebele
parce que ba général na bino ba surtout au tango fort hein tango fort la nanga na bokebi tango fort yo jour Hippolyte Kanamba okima na Congo olo kanzilo ko bima tango fort ozali wana na tribunal international des ozali wana dossier ezali okima wa tango fort botonga ba immeuble na bino Mobutu azaki 32 ans de pouvoir lelo tosukaki na Mobutu wapi Mobutu akundama na Maroc bongo bino ba soda ya FARDC ba jena etumba bona ngala bokebia bobuni ngai boyebi ngai bien na Congo wana boyebi ngai na Congo surtout bato bosali na phase lelo bozako trahir mabele ya Congo ya kotika ba Rwandais ba occuper mboka wana bino ba général wala ifle bo temisa ba soda ba la minduki ya kobenga Hippolyte Kanamba yo na boto ba jardinier oza ko sa eloko mote mais sort na bino mbalo yo peuple muto ko pendre bino avant biso pendre bino avant biso bo mabino zeli peuple ko to pendre bino loko na yebite bozo ko comprendre bino ba soda bo na boke bino ba général bosaki na tango Mobutu bino nyoso wana boyini ba gradité lelo Hippolyte Kanamba pesi no ba grade etake ba congolais bokomi ko servir ba Rwandais na occupation Rwandais touti bomo servir bango oui bien pays na biso zeli occupé dans l'époque de Mobutu to mona ki Rwandais na kati armée na biso te tout le monde dit bangote mais le to mona Rwanda la dit teni hôtel longi eza ya biso te eza ya côté kuna ba mercenaires ba yina mboka na biso est-ce que bino ba général wana ba sodo sa ina phase est-ce que tango Mobutu bo mona ki ba mercenaires ba yaki po ba peuple congolais bo mona ki ba mercenaires ba yaki na bituma 80 jours auto zali na kuna na shaba ba yaki po ba to bengana ba rebelle ba bimana kata mboka na biso toke na moba de na moba 1 oyo Kabila père oyo akoki ko sa même révolution te akoki ko simata mabele teni ya Congo te to peta bango masasi mirage peta bango la libongo tina pour à Tanzanie to peta ngo tina pour à Tanzanie to mona ki Tanzanie a répondre à quitter nasi boy ba histoire pour biso to abato to li opérationnel to li bien formé tant Mobutu na ba ndeko mususu ma pinga autre ila na armée to li bien formé na service à renseignement na service qui commando ya béret rouge infanterie force navale force aérienne tout ça qui bien équipé mais ils ont problème yemoko maréchal yene mutu abisaki armée ningezalaki tozali ba commando voltigeur et pas ya somao mais eloko mona ko sabino ba soda bo kanza teni bo vandi wana bozo bundela Congo bino bozo bundela Congo to so na bino temps en temps bino ba soda bozo na gradité boyebi pays est occupé par le Rwandais touti bino bo ne bo kele ko bunda bitumba contre ba Rwandais contre ba Ougandais boko longa etumba wana te pourquoi boko longa etumba wana te botuna ngai pona nini o azana mutu ya sommet ya mboka na biso azali Rwandais touti Hippolyte Kanamba ki bota ba jardinier o to moni ba ministre lelo ba député baza ko kumisa ye mais soki bino bobali minduki te pona Congo wana bo regretter po tozala mawa mutu te mawa ekoluta te ekoleka te botala ngala bokebia bamisala nga tosala na bino na tango ya Mobutu na tango ya phase boyebi ngai nazalaka mutu mo naza très dangereux naza mutu nga corruption te naza mutu na tambolaka alignement tout droit nazali mutu na tambolaka botabate pona mbongo
ngai je suis fier na kati armée to bonai da bino na tangu ya phase na bandeko na mosusu na ye mingi ko beta mingi ba soda surtout bi ba soda bo sala ba gradité ere yango bo sala musala parce que bon officier wana tout nasi ba soda mingi boyebi soki botali même général ba général ebele wana na tanga Mobutu baza kopesa bato grade lokola lokoni mutu a mérité te akoma général omoni biso tango toyaki na armée po okoma lieutenant normalement faut kende okende na kananga na effoiste po bima lieutenant po bima major soko za capitaine faut que na centre supérieur militaire pour comme major mais tomoni etumba azayina soki capitaine l'état-major général et à Deden azali même ni breveté état-major a mérité même breveté état-major te allez baye ko bambaye ka mango chef général et corps d'armée ya Congo pona nini ba ronde ba pesiye po musala te ale bango moko ba ronde baza ko gérer ba congolais na kati ya armée na biso na komona ba nyangala kata ba mwa ya bokanga lonzo boyi ba mwa ya bokanga lonzo le to moni petio soki ba safu abimi lelo akomo kumusani ba Rwanda tuti baza bandeko na yo mais safu na regete mingi oza mokongo ya bolole yo zali mutu ozwa yo to pendre yo to safu to ko pendre na Congo to ko choina yeton jou ba Rwanda no kumisa ba bandeko na yo jou ba kokena mbo ba kokima safu kima ka Congo Kimaka Congo pedi safu na baza yi kokota te na bandu ndo kokota te ne Equateur okobomba na te na Kasai okobomba na te okoluka pa yo kima safu toyebi bozali bato bokoprela Olive Lembe tomonaki kofabio tokosima petiola te safu po Olive Lembe autobenga biso Zakari pe boke na yeboti Zakari albina kosima ote parce que Olive Olembe a reçu l'intervention na opposition na bino nyoso tozala ba opposante bino tout bozali ba muivi bino nyoso bozali ba compagnie kitunga ba fayulu nyoso wana ba Félix Sekedi bino tout bozali ba malfaiteur ba compagnie kitunga boye baka joute ko libérer Congo makile ko tanga lokola battoir to ko libérer bilo physique to ko pendre bilo physique ba misusu ko to zaka tremblement chassé so ba bi mo ya tremblement chassé te boye ba ngo jour wana massa se ko le to muka pa tremblement chassé pa pemeke to zala mo wana binote parce que domoni bokomi kosanga na Congo bokomi kosanga na peuple congolais ya koteka mabele ya Congo bafayulu wana ozala bana no bazanga na États-Unis mais o bakokufa na Congo kuna eza bana ya koko na mama na yo te Félix Sekedi ozala bana na poto na famille na yo o baza kokufa wana baza bana na yo te baza bakoko na yo te bazali bana ya bato parce que baza vivre na vie et les souffrance et na Congo mais na yena biso bino ba militaire nga nazali Thierry le commando et longo ba ndeko nga nyoso nazali homme fort na lobaka yango na kotikela kobanga mutu te pourtant na bunoi mabele ya Congo wana na moli ba nyanga la kata mususu te awa na poto bolati ba tenue militaire na bino boza kozwa temps ya koloba ngai te nazali bien éduqué
nazali mutoyo na tangi académie militaire nga le commando. Je m'en fous na bato koloba. Naza na taya mutu te oyo nga la kolanda ye. Naza na taya na kolanda mutu te. Komoto ko bunda lelo soki minduke mona ni leo na minute oyo nga na bandeko na ngai ba commanda Clet ba Starlet bandeko mususu oyo bazali ba commando bazali ba parachutiste bazali ba fantassin bere makayabu seki en avant mbanza ngungu voltigeur toko bunda bitumba oyo na minduki biso za bata minduki toza bata ba arme lourde toza bata arme lourde to betaka minduki ya marque na marque mais toza la minga koloba te na ye ko bisa bino ba soda o boza ko tambola ko trahir mabele ya Congo bino ba soda FARDC bazali ko luma bino réglementaire na ba Rwandais tuti baza ko lala bino baza ko utiliser ma truco baza ko utiliser ba songo pona ko lata bino ba pongi baza ko luma bino fo botelema oza ko bunda bituma bunda wana mokolonga ngota mukete bokolonga bitumba bunda ta mukete parce que mutu aza na tête ya pays azali na ye Rwandais tuti nde bokolonga ye ta mukolo moko te na bino ba soda ya FARDC na ye ko bisa bino na bo solo surtout ba soda boza la ba soda ya seta bo monaka bango na pillage ba pesi bango monga mokombo so ba le ba boy ba sala grand maman na pillage mo kuta kuma na Guadeloupe so bino ba soda o ya lelo ya FARDC to mona bino po tomboki te bozo ko nyoko ama bozo ko la ndako moko famille misato e bembe ko to kuna mo ezalité sans honneur certain ezalité ale bo vandi na bino ba Rwandais ba ke do commandera bino ba soda boko tala ngai bon ngana ya vrai commando dans l'époque ya phase d'aller bien partout dans la Guinée bien na ça na renseignement na côté ba formation na kidi mais na ça qui bien bon bino lelo to ça va mise sur la même na kango lo mais bazaki bien bazako lia bien hôpital les élèves bazora soin a kufi certain orphelin bana batangaka bakako beto fanfare même aux élèves caporal même deuxième classe au kufi bakako kunda yo la certain a bien ba beti clairon fanfare clairon ba beto clairon na liwana yo bacho drapeau bakako kunda yo po olobaki ko po nekolo bon bino ba soda ngo boza ba soda nani ba bolole ba soda ba zoba ya ba soda na zutana bisa bino ba soda parce que bino ba soda bozali wana bino ba général wana ne ba banga bino ba soda parce que bino ne bo protéger ka bango so bino bino général le bo bomé na tongo na pokwa mais bino so musani boza ko sala na omona ba général azana étoile moko bimi o toza ko bundela ba Rwandais bino bundela ba Rwandais wana Rwandais zana makasi te mais muto za ko pesa stratégie ba Rwandais wana po ba boma bino ba soda FARDC ba congolais ezali hypothèque na bo ina bote ba jardinier complicité ba général tango fort na ba général soki ba Itumba o ya chef état-major général ya armée mais eloko nini aza kosala na ye kobeta bino sete bino basoda wana ere yango oyo bolakisa boza mibali soki bagene bakoki te bakapitaine bozali wapi tomonaki Thomas Sankara bomonaki bango Douglas Camara azali capitaine mais asalaki mosala ndenge elongo bani bongo bino ndenge bozali wana bino ba capitaine ba adjudant
baletina eloko nini oyo boko utilize minduki te ya kopenga na barwandais wana ya kokanga bagénéral wana nazala mingi te nayekolobisa bino basoda FARDC bolandinga na bokebi nazali ndeko na bino ya mapinga nazali ndeko na bino ya soda nasali musala bino osali ezali domaine na ngai ezali pe domaine na bino naza kope bino devoir nde bozali wana botelema boyika mpiko bokotaki arme bokowa mpo na ekolo bokotaki bokowa mpo na barwandais te bokobenga biso na batelefone kaka oh le commando batola kanambe azali rwandais aza congolais te me babinduku bozala bokosala eloko nini nazala mingi koloba te nasi nazwi 20 minutes ya osi basoda oyika piko botelema elongo ya kosunga basivilo baza kobima libanda mpona bamarshe bino bobalwa minduki na bino toyeba ndenge tokobengana barwandais tuti tala ndenge bazwi avion ya barwandais ekomi kokitela mboka na biso mpo elosala voyage ti komi bato ya belgique ese boza komona ngo te basoda ok natiki bino na bwania mais chaque jour nanoleka mpo na bino koteya bino ya kolakisa bino règlement militaire ya koyeba eloko nini bokosala parce que boza kotambola bon taba armée na bino ya barwandais tuto baza kokomande bino wana ezali armée na biso te armée ya FARDC ezali armée ya barwandais tuti mpo boza na bino barwandais na kati ya armée na bino yango na koya mpona pesa bino règlement militaire ndenge elongo bani ingeta